Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maluku met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies graveleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maluku et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maluku, toza non loin ya zone économique, penepene ya cité Vodacom. Toza awa na baparcelle ya 20 mètres carrés na talo malamu. Possibilité de paiement, cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au +1 905 730 15 40. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Amen, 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 amen. Bandeko na bino baye, mbote mbote, baladi ngongo na biso ekoki oyo tokutana na bino, oyo topartagena na bino. Encore une fois lelo na plateau avec mon frère Jean-François Ifongi. Mbote, mon frère. Que Dieu te bénisse, frangin. Quelle grâce. Vraiment lelo boyebi tobandaka toujours na nzembo, mais lelo nzembo tobandi yango te, tout simplement parce que nzembo ezali déjà, nzembo ya sika, nouvelle chanson, Les Faux Prophètes, oyo eza déjà na YouTube. Okonsoma, tokolobi yango lelo na kati ya émission na biso ya lelo. Les Faux Prophètes, nzembo kitoko, frère ayembi na bafrère na biso. Tokodécortiquer yango moke moke awa na kati ya émission na biso ya lelo, mon frère. Donc à part ça, na émission na biso ya lelo tokolobi également sur audio, donc il y a Nati Lokole, collègue journaliste, confrère journaliste, oyo boyokaki audio wana, azali kose plaindre na comportement ya ami na ye Fally Ipupa. Voilà, tomeka mpe kokoloba na kati wana, komeka mpe kotala sur naloba comment est-ce que baleader, baartiste et musicien bagéraka entourage na bango, comment est-ce que esalamaka. Frère Jeff ayi na milieu wana, ayebi comment est-ce que ezalaka, parce que toyoki audio, il y a des choses elobami na kati wana, bato oyo boza na kati te bokocomprendre te. Faut moto akati mpo acomprendre, parce que ezalaki audio moko privé mais fuité. Nde tomeka mpe kodécortiquer na kati, parce que makambo quand même ya minene eza na kati wana. Tokomeka mpe kodévelopper na kati émission na biso ya lelo. Et puis na suki émission na biso lelo, tokolobela sur liwa ya Tiaka Congo, oyo boyebi akreaki ASBL Les Artistes en Danger. Voilà, abandaki koaider baartiste so bana azali kosenga lisungi mpona baartiste oyo bana kati ya badifficulté, oyo bakufi. Comment est-ce qu'il faut kokunda bango? Mais ye moko sikoyo akufi, est-ce que on peut parler encore na avenir donc il y a cette ASBL Artistes en Danger? Tomeka mpe korendre hommage par rapport, n'est-ce pas, ya vision azalaki nango, oyo bato ebele bando comprendre yango te, mais tozongi nango sur l'importance donc il y a cette ASBL Artistes en Danger. Voilà un peu trois éléments, mon frère, oyo toko aborder na kati ya émission na biso ya lelo. Bozala branché, botikala branché, je crois que makambo ya minene ekobima na kati ya émission na biso lelo, mon frère. Oui, bien aimé dans le Seigneur, mon frère bien-aimé, quelle grâce. Mais avant toute chose, je quand même te présenter ma condoléance na ami na biso tiki biso na royaume de Belgique. Donc frère na biso Diora Kabumbai, ndeko ya Montana Kabumbai, Claude, vraiment topesi Nzambe apesa ye makasi, apesa libota mba makasi, tina mwasi na ye Nicole Branco, Nzambe apesa famille mobimba makasi, Nzambe mpenza abatela na bana na nkombo na Yesu Kristo. Voilà, pour bosser les en deuil. Eza vraiment deuil. Tomoni bandeko nyonso baposte, bamobiliser. Voilà. Donc pour une fois namoni mpenza ke bana Belgique bakangami na bana France, tosenti bomoko. Esali epesi pasi vraiment mpona ndeko na biso, un garçon bien. Voilà, donc bomoni ndeko na fo ozala motu malamu mpo bato balela yo. Voilà, oyeba mpe Nzambe, mpo so tozolobela yango mpo ayebaki Nzambe. Voilà, parce que lui et moi on partageait la parole, omoni. Voilà, donc so oyebaki no Nzambe te, ndeko, ata ozolanda, so okufi, tolobela yo te. De faut oyeba Nzambe mpo toyebela ndeko na biso. Otambola mpe bien. Otambola mpe bien, quoi. Na kombo. C'est très important. Alléluia. Voilà, donc yango eza ba élément tokolobela na kati ya émission na biso ya lelo, mon frère. Nayebi te, avant tokota, tokokana nzembo. Obligé. Toyoka no nzembo. Quelle grâce. Les faux prophètes. Ezali na YouTube, bokonsoma ndenge bolingi. Amen. Bolanda nzembo oyo euti kobima sika kaka, donc bolanda et puis tozozonga na kati ya émission na biso lelo. Quelle grâce. Bafaux prophète, toza na bino mayele, okomema mutu te na lifelo, kozika bino moko. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Matthieu 24, 11. Quelle grâce! Bafaux prophètes, na baprophétesse, bafaux prophètes, na baprophétesse, bayuma nde balandaka bino, zoba nde balandaka bino, baignorant nde balandaka bino. Soki ezalaki ntango ya Moïse, mbele babambi bino mabanga. Soki Kongo ezalaki organisé, mbele bokotata boloko. Soki ezalaki ntango ya Moïse, mbele babambi bino mabanga. Soki Kongo ezalaki organisé, mbele bokotata boloko. Bafaux prophètes na baprophétesse, bafaux prophètes na baprophétesse, bayuma nde balandaka bino, zoba nde balandaka bino, baignorant nde balandaka bino. Awa mama badibunduluke bakwenuwe, abatata badibunduluke bakwenuwe, bafaux prophètes bakomi mingi ye, baekoluka bandako, bavoyage mpe bomengo. Nzambe akojuger bino. Suka na bino eza lifelo. Keba, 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 keba ebatata bamamadi bundwe kobima na basi ya bato, koliaka mbongo ya bato. Yango nde mabe. Bafaux prophètes basali ya nzoto mpe ya libumu, babongola liloba ye. Ntango Nzambe akoya, bokokende na lifelo ye elongo na Satana, bokozika na moto ye. Makambo ya bomoi na yo, kobetela moninga mbangombango te. Senga discernement epai ya Nzambe. Nyonso baloba euti na Nzambe te. Bien-aimé, ozala mayele. Ézéchiel 13:9 elobi: "Ma main sera contre les prophètes dont les visions sont vaines." Prophétie ya solo eza liloba ya Nzambe. Kangama na yango, bikisa bomoi na yo. Maudit l'homme qui se confie dans l'homme. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Basambwe. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Bato maseke. Méfiez-vous des faux prophètes qui viennent à vous avec des mentes, des brebis. Au dedans, ce sont des loups ravisseurs. Vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Yo, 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 ouais. Yo, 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 yo. Basambwe. Yo, ya bato Yesu akufela. Amen. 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 Amen, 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 amen. Quelle grâce. Le faux prophète. Alléluia. Frère Jeff Fonge. Toki ba monter ba nuance. Amen, amen, amen. Bato bando doute na yo, mais naomona nayebi te. Temoni Congolais azalaka bongo. Ngai nayoka Congolais aloba papa yemba faux chanteur, mpo azokumisa motu mosusu. Nayoki Congolais aloba Ferre faux chanteur, mpo alingi Fally. Nayoka mpe Congolais abi Fally faux chanteur. Donc ça veut dire Congolais azalaka bongo, mais Congolais yango faut korépondaka ye kaka na bapreuve. Ye moko atali mpasi azali akangi ne monoko. Voilà, c'est ça en fait. Mais c'est une joie immense, c'est ezali œuvre ya Nzambe. Donc to remercier bandeko tu baparticiper na œuvre wana. Frère na biso Papi Gen, topesi mbote Tolobela Vie. Bato bayoki ndenge Papi Gen ayembi. Frère moko abenga, frère Simon Mat, alobi non, nayoki Papi Gen ndenge azokende, mobali ya mama Erga. Topesi mbote. Clip mpe eza na site na ye Tolobela Vie, botala yango. Eza mpe awa epai ya frère Alimia, botala yango, bopartage yango. Biso eza ya mbongo te. Voilà, zwa yango ndenge olingi. Ntango mosusu mwa opartage yango na réseaux sociaux na yo moko boye, omona ntango mosusu motu moko atala yango mpe abiki, oyo akangamaki na bafaux pasteur. Mosusu mpe ntango mosusu azalaki mpe faux pasteur, omona azwi mpe lobiko, atikiki faux pasteur. Ntango mosusu mpe atalaki yango parti na yo, bopartage yango. Toremercie lisusu frère biso Géri Gérard Luzolo, oyo azobanda. Topesi mpe mbote na frère na biso Dompi Dode Vangu. Yabi oh, prophétie ya solo ezali loba ya un frère très gentil, frère moko humble, un enfant de Dieu. Na frère na biso mpe Junior ya Yesu, ye mpe ayembi mpe asali baanimation. Voilà, et c'est pour la gloire de Dieu. Na basœur na biso, sœur Sarah na sœur Patience, voilà. Et puis na le maestro Ange Mputu. Ça a été frère Tanguy, hein? Tozoya frère na biso. Faux prophète. Ange Mputu, Nzambe apesi mayele ya miziki. Donc ye moto asali miziki wana. Voilà, rien que po bana Nzambe babikisama. Tobosani mpe te. Donc ngai nabengaki pilipiti ya vie na ye Tanks Banks, frère Tangi. Frère Tangi Bangala. Mama Violaine. Faux prophète, abwaki Bible. Abwaki Bible. Komo ozolinga, kasi linga soki owangani Yesu pwani, mpo bafaux prophète bawanganaka Yesu. Omoni, voilà, mpo amoni so abengisi kombo ya Yesu, ekoma so mamba oteya oyo aza na besoin ya biloko mosusu na miniti wana. Donc ça veut dire eza mpona eteya bato. Toza kosemoke na bato te, mais bato babungi nzela mpo bazonga kaka na droit chemin, mpo soki bakufi na makambo wana, bakomona Nzambe te. Vraiment. C'est ça en fait. Donc ça, c'est quand même qu'on rappeler, ezali nzembo ezali na YouTube, mais oyo ezali frère Jeff, makambo nyonso elobami wana, ye moto akomi yango. Amen. Donc ezali inspiration frère Jean-François Ifonge nyonso. Nde bozomona également clip, bapa ya danse nyonso wana, scénario, tout, c'est le frère Jeff. Amen. Asalaka nyonso ye moko. Alors bon, ngai nazongela bato balobaka ayembaka faux, anoyemba te. Je ne pense pas que mutu oyo ayembaka faux, ayembaka te, il peut faire des choses comme ça. Ça, il faut quand même dire, parce que awa ezali te ke spécialiste mo ayaki ou bien expert mo aza na bazolakisa bino. Oyo eza yo moko, eza bacréation na yo, tout ça là, koyemba, maloba, tout ça. Et puis il faut quand même ko préciser, bato bayemba yembaka te. Bato Ce sont pas des chanteurs. Oyo bayemba na groupe moko boye. Nyonso wana, c'est-à-dire que olakisi bango mpe na manière ya koyembela mpe. Voilà. Important. Mais baza na bavoix na bango. Voix na bango. Voilà. Nayebi comment oguide bango. Koguide bango, voilà, kopesa bango maloba, ezali don ya Nzambe. Eza don ya Nzambe, c'est pas donné à tout le monde quand Amen. même. Amen, amen. Yango moni koencadre bato babotamaka na bango. Un leader babotamaka nango, meneur d'homme babotamaka nango. Yango moni bamisa mokili, il faut non ça tester. Soki oza faux chanteur, akozwa yo te. Mais azoloba ge moto asala bino. Ah non, zwa, lakisa ye koyemba. Neti bafrère bomoni wana, bayemba nulle part, bayembi bango te na baorchestre wana, à part frère na biso Junior ya Yesu. Ah, yaza. Ye aza chantre. Yaza chantre. Ozomona, voilà. Donc sikoyo bafrère bapapi Gen, boyebi frère Papi Gen aza na voix na ye. Frère na biso Géri Gérard yayemba na bacourage quand même na Kine. Ozomona, frère na biso Dode Vango ayemba ne nulle part. Ozomona, ayembaka nde mpe kaka na bachoral moke moke. Voilà, donc c'est ça en fait. Nga nayokela bino, frère, yo oza na voix bien, yaka. Frère, yaka, aleki nango boye, mata nango boye, kita nango boye. Voilà, même na danse. Nyonso. Frère, binaka yo moko te, nakobina na bino. Ale, toke nango boye, toke nango boye. Voilà, lelo Nzambe azwaka lokumu. Po ebikisa bano ya ye, ekweyisa banguno ya biso, banguna ya évangile oyo bazonyokola bana na Nzambe na bambongo ezangi ntina. Ok, évangile eza nango, frère, makambo mbongo te. Bana Nzambe bakabananaka. C'est ça en fait. Donc le faux prophète, frère ayembi faux prophète, je crois koyemba déjà bapasteur commerçant. Pasteur Bulawayo, pasteur magicien. Magicien, tout ça là. Eza toujours na bamême série kaka wana. Sikoyo tomona bafaux prophète, koloba yango mwa moke, frère. Amen. Parce que là olobi bafaux prophète, oza kosupposer qu'il y a aussi des vrais prophètes. Hein? Ozosupposer que bavrai mpe bazali. Oui, il y a des vrais sont là. Mais sikoyo benga d'abord, ntango toloba bafaux prophète. Tobundela moke. Frère, tobondela. Mpo soki tolingi tokota na makambo yango, beme toza titi d'après, tobenga mokolo émission mpo tokotomboka pamba, mpo bafaux prophète oyo bakopesa biso kanda. Talaka nga na frère Alima, tobunda lisusu, tobuka bacaméra, tosala eske émission na nini. Alleluya. Beme tozwi titi la prière, tobenga mokolo émission biso, tozala efface ye aya koteya bano ya ye au nom de Jésus Christ. Éternel Dieu des armées, papa, merci ndenge ozobatela biso, ozopesa makasi, ozopesa mayele, ozopesa sagesse, ozopesa bomoi. Alleluya. Ozopesa souffle de vie, papa, mpo toya koteya bano ya yo. Papa, merci. Merci ndenge obatelaka frère na nga, merci ndenge obatelaka nga, merci ndenge obatelaka bafrère balandaka biso. Nzambe, merci ndenge ozobatela mabota na biso. Papa na ngai, lokumu masanjolo ezongi epa na yo na nkombo na Yesu Kristo. Papa, pesa biso mayele, pesa biso makasi, toteya bano ya yo. Nzambe, biso tobukama, papa, yo nde ya koloba. Nzambe, totiki biso na maboko na yo. Nzambe na bomoi, que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Amen. Alléluia. Amen, amen, amen. Bien-aimé, lingana, lingana. Soyez dans la joie, bandeko ya bino. On est là. Tolobaki na bino. Nyonso tokomona, nyonso tokoyoka, tokobimisa na poisa. Na but moko kaka. Bana Nzambe bazala sauvé. Au nom de Jésus-Christ. Amen, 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 amen. Voilà, donc merci mon frère pour la Amen, prière. amen, amen, amen. Tokota quand même na développement ya émission na biso. Alléluia. Donc quand même na kati ya mutuna, donc sur ba faux prophètes. Les faux prophètes, quand on dit les faux prophètes, donc ba vrai pe bazali. Je vois que bon, mingi bato balanda biso, mais frère ba toujours ba faux, ba faux. Donc ba vrai aussi bazali. Ah déjà, frère so peut-être okoki ko opesa mwa baélément mike, faux prophète aza nani et puis vrai prophète aza nani. Amen. Totalonga ta wana rapidement, parce que ah, olobi ba faux prophète, bato bakocomprendre po baliaka mbongo ya bato bali, tout ça là, mais faux prophète bakoyeba ye mpenza na nini? Aza faux, bakoyeba mpenza na nini? Voilà, yango natanga verset moko nanu. Naza nalobi yango mpe na nzembo, Matthieu chapitre 24 verset 11. Voilà, je vais prendre mes lunettes mpo natanga malamu, frère, mpo soki natangi mabe eza na ebele ntango okeli felo, papa, po frère batangaka mabe. Bien aimé, je mets mes lunettes, je mets mes lunettes. Quelle grâce. Alléluia. Frère, yokeli oyo totanga Matthieu chapitre 24, nakei nango na verset 11. 11 aza wapi? 11, 11 ye. Et je lis au nom de Jésus-Christ, frère, yoka. Plusieurs faux prophètes. Ozomona, donc ça veut dire que biso nyonso toyembaka ezalaka biblique. Voilà, eza te ko Jésus mais moi odo na Bible eza te, makambo ya lokuta wana bayembaka. Biso toyembaka oyo eza na Bible. Yoka: plusieurs faux prophètes se lèveront, ah, et ils séduiront beaucoup de gens. Voilà. Donc, balobi nini? Plusieurs faux prophètes se lèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Ndenge tozomona lelo, soki babostra, soki bistra, ndenge bazoséduire bato, bakangi ye na bato, balobi o te, babimisi ye, siko bapesi ye basuspension, tokopesa ye su mbongo. C'est parce que vous êtes perdu, ça n'a rien à voir. Azokosa bino, bamokuna, bamutombo. Donc ndenge bakosaka bato, bamoezi bakoma bamillionnaire na mbongo ya bato. Donc Nzambe azoba kolia na motoki na yo nde yango kolia nango, kende mosala. Makambo Nzambe eza makambo ya baeglise bâtiment te. Nous sommes dans la nouvelle alliance, frère. Ozomona, donc bato wana tu, ce sont des faux oyo batonga baeglise wana, bamipesa nkombo ya koma pasteur, yo prophète, yo kuna. Nzoki eza badon, eza kati na biso. Voilà. Donc mais bango so bakomisa ya c'est limité: pasteur, yo nde prophète, yo nde un tel, yo nde un tel, yo kuna ancien. Ale asali eloko na ye mpona kokosa. Alors bato mpe, ale babebe, bantaba, ale ale bazokosa bango, bokoma bapartenaire. Yoka bavocal nde bato bayembi, frère. Ozomona basi ya bato bakoma basi na bino. Donc makambo ya lokuta na lokuta, omoni, frère. Donc c'est ça, baprophétie ya lokuta. Fabriqué. Oui, ozomona prophétie mo fabriqué yango eza na ntango eloko moko kanda olobi eza na vocal ya frère so Junior ya Yesu, ayembi yango na vocal. Yoka, ezali na Ézéchiel 13 9 yango. Yoka, je lis au nom de Jésus-Christ. Yoka: ma main sera contre les prophètes dont les visions sont vaines. Ozomona, voilà, ozomona, c'est Dieu qui parle. Ma main. sera contre les prophètes dont les visions sont vaines. Donc ça veut dire que makambo ya ba faux prophètes, frère, ezati biso to bandi yango na Bible déjà. Ba lobela lobela yango. Donc ceux qui oza éclairé te na parole de Dieu, ba kokosa yo, ba kolia yo ba mbongo, ba ko diriger vie na yo, santé na yo, ndaku na yo, bato bakoma ba esclaves. Ozomona nzoka nde en Christ nous sommes libres, mais bato bazokosa yo. Crois seulement et tu seras sauvé. Yo no muumba mutu moko bakomi nzambe na bomoi na yo. Epesanga kanda to namonaka bato wana. Voilà. Ça c'est bien, donc on a ba faux prophètes, mais quand comme nalobi awa, sur ba faux, ba vrai bazali. Sur ba vrai pena bazali banani. Ba vrai ezali frère, vrai vrai prophète azalani. Yesu alobaki, vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Mpo monake moto aza mwana Nzambe asolo to mwana Nzambe alokuta, frère, oyebaka na bafruit na bizaleli na ye, na elateli na ye, na elobeli na ye, na lolenge na ye, na makambo azosalaka ya bonzambe. Balataka mpe bien, balobaka mpe kitoko, mais non, yango oyebaka Nzambe akolakisa yo. Otali bamosusu, kasi bongo ase déguisé, Bible elobi yango te, ase déguisé lokola mwana Nzambe, mais okotalaka bapratique na ye, boya na mbongo ya boye. Natali na baTikTok, omona moto mosusu azodéfendre dîme, c'est un faux. Ozomona, donc la dîme, ça n'a jamais été de l'argent, frère. Et puis c'était dans la Sainte Alliance, ezalaki coutume ya bajuif, ezalaki biloko ya kolia bazomemela balévite, frère, baomemela bango na kati ya temple mpo bando ovanda na temple. Rien à voir na Nouvelle Alliance, motu moto avandaka na temple, ozomona. Mais fait toloba milieu ya biso bacongolais, c'est bavrai bazali, bavrai prophète. Eza difficile, eza difficile mpo oyeba bavrai. Difficile ayebi kotanga ata kombo, eza pasi komisa ata kombo ya vrai prophète. Ya vrai. Ya vrai. Setinho Lynch. Senti, ah, Setini. Setinho. Ah, Setini. Ouais. Ça c'est la prophète. Mais prophète, c'est qui? C'est la bouche de Dieu. Voilà. C'est ça un prophète, c'est la bouche de Dieu. Voilà. Donc ça veut dire, quand tu parles de la part du Seigneur, ça veut dire, c'est ça prophète, c'est la bouche de Dieu. Et ça, bah, don, voilà, okozala placement ozoteya to na ndako na yo to wapi, do ya pastorin ezosala pasteur, évangéliste, ntango oza koévangéliser libanda, oza koévangéliser, c'est ça, frère. Donc eza badon kati na biso, c'est-à-dire un enfant de Dieu, eza nde Bible elobi boya, il a fait des dons aux hommes. Donc eza badon, eza batitre te. Soki moto akomisi yango titre, ozomona, ce n'est pas un serviteur de Dieu. Neti Setimio, so otali jamais osoki aza pasteur Setimio to prophète Setimio to évangéliste, non, omona kaka frère Setimio. C'est ça, nous sommes tous des frères, c'est biblique, frère. Abi n'appelait personne père sur la terre na makambo ya Nzambe. Voilà, parce que nous avons un seul père, c'est lui qui est en haut. Voilà. Ça c'est bien. Ça, donc ça veut dire que nata frère moko so bi na bi tangi bangalo barara mutu na biso. Ke na bongo na Setimo Lynch. Voilà. Ça c'est bien. Voilà donc clip kitoko également, vous savez, clip na bandeko, nzembo kitoko. Mais je suis tenu lati frère bolati ba nini? Tenue sport. Tenue sport. Bon, bato bango Adidas, bon, ekomi mm polémique, hein. Non. Kolo ekomi Adidas, olati Adidas ekomi gaulois, donc makambo ekomi compliqué. Il faut bosala yango même avant, frère. Biso osalaki yango avant, ouais. Biso ntango toyaki déjà idée wana déjà, Nzambe apesaki biso nga vision wana, tosala clip na biso na tolata batenue. Pourquoi tenue sport? Pourquoi choix wana? Ouais, mais c'est ça, donc eza tenue ezaka mpona ye moko minimiser bacostume, mpo monaki tokoyembela Nzambe na nyonso, même na sport tolati na biso même veste, même cravate, même chemise. C'est ça en fait. Mbala moko mpe makambo yango mpe ya barena na bango Adidas ebimi, namoni motu moso akoma na frère, nasepeli kaka mpo respecter même ye mo frère, ayebi ke ngai nakokota na makambo, ce sont des bêtises, eza makambo ya bapayen, makambo ya sorcellerie. Voilà, ngai nakokota na sorcellerie te. Voilà, donc eza nango teni biso olati na biso teni na biso ya sport. Voilà, donc biso tozalaka bagaulois te, et puis bana na biso bazalaka bagaulois te. Voilà, et puis na bafamille na biso bagaulois bazalaka te, ni bawarrior, basud. Basala ndenge balingi. Biso même, je vous dis, hein, ngai même baneveu, boluka neveu, napesi bino devoir, boluka oyo to oyebi neveu moko boye ya frère JF to nièce moko ya frère JF, oyebi kazalaka gaulois to azalaka soki warrior, bimisa ye. Bazalaka te, frère. Ozomona, bazalaka te, mpo soki azali, frère, ngai mona kogangela ye. Soki aboyi koyoka ngai, frère, na efface mbala moko mosika na ngai. C'est ça la parole de Dieu. Moto akoyi be ngai, soki aboyi, ale mosika na ngai. Donc ça veut dire biso eza te. Voilà, parce que nous toza koentretenir famille na biso bien. Yango tosengaka na bino, boteyaka bana na bino. Ese boteyaka bana na bino? Yo moko nano papa oza gaulois, ozoba biso aza même na mokolo affaire, azoloba aza gaulois. Mosusu aza même na mokolo ya Fally. Bafanatique. Ozomona sikoyo, so yo mosusu oza so bana no boza ndenge, so bato lokola banati lokolo, so bana bango bandenge, bato lokola badilesi, bana bango bandenge. Ozomona, donc ça dit, faut koyeba kozwa famille na yo, frère, koyeba koencadrer famille na yo, koyeba koencadrer mwasi na yo to mobali na yo. Voilà, faut kozala bato moko ya valeur. Voilà, faut kozala bato moko ya valeur, c'est ça, frère na ngai. Voilà, donc charismatique. Les faux prophètes ezali nzembo boconsommer yango ndenge bolingi. Voilà, lelo fo nzembo ya kitoko epe ya mateya, ezoteya kitoko. Je crois eza koteya bato, baza koapprendre. En tout cas, message ya kitoko eza na kati wana. Donc yango ezalaki élément donc ya liboso. Makambo ka nuance. Les gars. Quelle grâce! Eza mpona bana Nzambe. Bopartage ndenge bolingi, boyemba yango, botonga na baclé USB, boyoka na mituka. Bafaux prophète batika bino. Yo mpo ndeko oza faux prophète, ere yango oyo, yoka nzembo wana, eteya yo, mpo soki okufi na kifaux prophète, esika no mpa Yesu eza te. Zwaka bambongo ya bato ndenge ozozwa, mais yango ndenge omemi na lifelo. Va travailler, nous on travaille, tosala émission mpona bana Nzambe. Lobi toke misala et puis tovivre bien na nkombo na Yesu Christ, sans kozwa bambongo ya bato, kokosa bato. Vraiment, c'est terrible. Voilà, donc ça c'était. Na kati otunenga le mot comment reconnaître un faux, un vrai, hein? Ouais, c'était ça. On répond déjà, hein? On répond donc. Amen. Quelle grâce! On peut écouter exemple ya vrai, donc voilà. Ah, que Dieu soit loué. Ye pa Mike Kalamba, c'est un faux. Tala bafali bake na stade, ye pa ke na stade. Ye pe yo na ti Zénith. Un païen. Donc ça veut dire un païen neti ba soki ba Blaise Masatana na Lise Masatana. Donc ozomona ba faux, batiaka batioko ba donc soso otalaka baza ba faux. Na elateli na bango, ce sont des faux. Po frère, nga na kaba so bato neti ba Bostra, so oteleka Bostra wana, oteka ndenge mosi nalataka, mais ce sont des faux, ozolanda bango, ozomona. C'est terrible. Voilà, donc, et beauté en tout cas, la nzembo oyo. Alléluia. Rapidement, quand même, deuxième élément, la biso sur l'audio, oyo, ça, la scandale, audio, donc, il y a Nati Lokole, il y a confrère journaliste, audio, il a fuité, puisque ils allaient privé, hein, si tout le bango bien. Alors, la kati audio, wana, alobi makambo nene, voilà, azolobela artiste Fally Ipupa, voilà, moninga na ye, bazalaka na ye, aza na entourage na ye. Voilà, tomeka mpe kolobela sur comment est-ce que baleader bagéraka cet entourage, parce que artiste frère JF Frank azalaki musicien, ayebi comment ba 12 mpe ebetamaka, ndenge bakana esalemaka, nde makambo na kati kaka ya baentourage. Toyoki na ti aza kololo, azwa kolela ke voilà, Fally ayokaka te, c'est-à-dire ke makambo tout oyo ye ayebisaka Fally, asalaka le contraire nango, et que Fally akomi kotambola na un autre type qui s'appelle Pati Ambroise, oyo amemaka ye na tribunal, c'est-à-dire que so akendaki kosamba na tribunal, ezalaki à cause Pati Ambroise. C'est-à-dire que comment est-ce que ye akomi kotambola na ye, akomi kobwaka ye na ye ensemble, alors que Fally aza mutu na ye. Ambroise aza na kosala nini oyo ye asala koleka Fally? Parce que asala makambo ya manene koleka Fally, oyo Ambroise akoki kutu kosala te. Donc il a dit des choses oyo tomeka mpe kodécortiquer yango na kati awa, parce que eza makambo ya minene. Voilà, parce que azobenga Pati Ambroise azali PD, petit PD wana kosala nini. Donc il y a quand même des choses ya grave elobami, mais bon, c'est un peu quand même bon, ezali babiloko oyo bato balobaka déjà yango plusieurs fois. Frère Jeff Ifongo oza wana, osalela déjà Nati Lokole émission, opesa ye conseil. Petit na ngai mpena. Ye alobi vraiment anike carrière ne. Ntango soki toyaki na sixième primaire, yaki na quatrième primaire. Ataka naleki na naleki na petite sœur. Voilà, donc opesaka ye conseil yango oyo, makambo yango to alobaki yango, abi anike carrière na ye. Apesi nga raison. À cause donc C'est un garçon très intelligent. À cause ya Fally. A tombé trop bas. Voilà, donc frère, yo okaki mpe audio wana, osali yango mpe mwa émission mwa moke, tozwa yango sur lelo, parce que tokota mpe na kati ya moke moke, parce que y a quand même des sous-entendus na kati wana, parce que bon, la manière aussi aza kolobela artiste et musicien, bon, je me dis, mais bon, ata soki oza ami, est-ce que c'est cette manière là kolobela artiste? Abiso botindele, botindela ye makambo tuna, yebisaka ye, alobaka le contraire nango. Alors c'est akogangela ye, aza kosala bamenace, voilà, bachantage, akoyamba soki nani yango wana boye, moto afere po esala ye pasi, c'est-à-dire que achoke ye dans l'analyse d'un frère, parce que ezalaki audio asalaki na kanda, c'était vraiment sous la colère. Comment yo décortique yango? Comment yo comprendre yango? Est-ce que le fond ya problème ezali kaka ya Ambroise wana, ou alors il y a eu aussi quelque chose? Oui. Mpona yo mona. Ngelonga na koloba déjà, bato fo boyeba, biso so tokota basujet oyo, biso toa badenilesi te, biso so tokota basujet mpo tozokondane yango. Voilà, tozokondane yango, baverset biblique à l'appui, mpo bana Nzambe babikisama. Ozomona, ngelo na koloba kaka eza ke baza mwasi na mobali. Oui, baza mwasi na mobali. Moto lokola Koffi Olomide, voilà, nazobomba langue na nga te, baKoffi Olomide, oyo banani babengaka nani. Bawili Musheni, bato ebele wana babebisi bato ebele na Congo. Bato wana babebisi bato ebele na Congo na homosexualité. Ozomona, donc bato wana banati wana Koffi mutu abebisa bango na baFally. Voilà. Non, c'est ça la vérité. Na baPathy Ambroise, vieux abebisa, abima bima na bango tout wana. Bango tout wana ba bato ya nsima. Histoire vraie, nga bangaka bango te. Voilà, yango moni eyo na teli, frère, nga tanga na yo, toza bamibanda to bapayen. Asi toko nakogangela moko, tokogangela. Ozomona teke eloko moko boye kimwasi na mobali, eloko moko boye ya makasi eza wana. Ozoka ene, ozolobela, ozomona mpo eza zuwa. Frère na nga, omoni ya zuwa ya mwasi na mobali, frère, eleki zuwa mobali na mibali. Gianni Versace, moto aboma ye, un petit garçon abeta ye balle mpo akenda kokuta ye na docteur moko baobima. Ozomona, asala zuwa, azwa masasi, aboma Gianni, aboma docteur wana, ye moko amibomi. Eza na zuwa ya kosakana te. Toka bamise nde bayokanaka te wana, bato ya nsima na bato ya nsima. Nazo biso vérité. O Héritier na Fally, bato ya nsima bayinana. Omona ngo babima na mobali moko, bakuta na mobali moko, so babimaka ensemble. Na biso vérité, bato wana tu, eloko ebomaka bango eza kaka kimoto ya nsima, mpo eza na kindoki makasi. Barancune o JB, Koffi, bato ya nsima. O Wera, bato Wera bebisi bajeune ebele. Wera wana, Wera bebisi bajeune ebele. Bapetits wana tu, baHéritier, baFerre, baFabregas, Wera bima bima na bango. Nazoyebisa yo, Wera soki oye na groupe na ye, frère, koko moko azalaka na chambre moko wana, kopesa verre à vin oyo nga nava na ndako wana, bako ata soni koloba ngo te. Ntango ameli vin wana, ali abimi na yo na ndenge ya spiritualité. Vin wana ezali, eza makila, eza na gene moko aboyi totanga kombo. Le frère azo audio ezali. Ozomona ndenge Wera akendaki pa Wera. Wera aproposaki yango, oza grand chanteur, alors mpo bima, tala boye boye boye, petit akima. Ozomona jeune moko balekaki mpe na chaîne moko na kina, alobaki yango, akendaki pa Koffi. Koffi babisaki yango, omoni oyembi no bien, mais mpo kota na groupe, obanda voyager, oyemba na disque, il faut boye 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 boye, petit akima. Voilà, donc c'est que bato tu oyo bayemba na badisque ya bato wana, babima bima na bango. Ngai eloko esovanga na Quartier Latin, ekomi tokende, oyebi yango, ekomi tokende studio, ngai nazwi suspension, bakangi ngai na danseuse. Nzoka Nzambe aépargne ngai. Ekomi toya Bercy, donc ovoyage na orchestre, ngai nakoti boloko. Ozomona Nzambe makambo asala. Mais bango mpo bayebi, et puis ti baya, toya poto wana, mingi bakufa, bamusiciens bakufa oyo boyebi te. Océan kufa, Océan kufa, moto ya nsima. Mais Océan te, azalaki na groupe, ayaki moto ya nsima te. Sœur moko abenga ngai, papa na ngai, baningano wana ya Quartier Latin, nakangi moko na mobali na ngai na Paris awa. Ngai nayebi seki. Ozomona, frère, bavieux wana babebisi bajeune ebele. Fally mpe azobebisa bajeune ebele. Ozomona, sœur na biso momona, ata nkombo nde na TV eza te, akanga Fally na petit frère na ye liboso ya lopango na voiture. Ozomona, Ferre na parle même pas. Ferre wana, ozomona bango ti wana, baFabregas, bato ya nsima, frère. Donc yango monaka neti Fabregas na Fally, yebisanga baswana nini, bawela nini? Bon, on a vraiment ebele ya kowela na vie, frère. Balupemba aussi, hein, c'est-à-dire que Base. Bon. Frère, Fabregas, nazoloba ngo wana, tiamai na monoko te, mwasi akofi. Fabregas, mbanda ya Cindy. Bon, ça c'est Nazoloba ngo na tiamai na monoko te. Ozomona, eza monde moko diabolique, eza monde diabolique. Ngai nayebisa bino, na beta, tobeta na Bercy, Koffi alandanga, apesanga bise na monoko. Ntango aprésente ngai, na sotele bato, ye moko atindi nga bato. Ntango nazomata, succès akosaka na naninga, ntango namata kota druma, ye namata te muna monoko mbala moko. Natikali boye ndenge nabete kupo biso naka na retard te. Natelika na te mpe concert, bato bazali na bi. Ah, mama, nakepa camarade na ye, natangaka nkombo na ye, Jos Mundele. Nakepa, atemeka na nsima tolo bifi, apesinga bisi na monoko, asiminga bi, ah, rien, kende. Voilà, eza monde moko diabolique. Na bino bato bolingaka bato wana, bomipesaka ngo bakofifi, bakofiete, bobela ta kobela, oyo nga warrior, oyo nga gaulois, boza bato ya maboma. C'est ça, bokokende lifelo. Et puis frère, faut comprendre bana na Satan na nde mutu balandaka bango. Mpo baza baninga na bango. Alors bato sikoyo baza esprit faible, ozomona bozokotaka na loyenge, boluka bato bakotaka baconcert ya kala, baza na baparis, baza na balondres, baza na babelgique, baza partout na basuisse. Nazokondane bango te mpo baza bapauvre gens, bato eloka biso. Ozomona balingaki nde bamusicien, mais babotola bango bamabala, misu bakoma kobela, misu bakufa. Frère, bamusike wana eza bamusike moko diabolique. Banati lokole babebisa bango, bango tu bato ya nsima. Eloko esala bango zuwa, oyoki sule kauka te, ye bazosala zuwa ndenge nini bamemi Cisco na Abidjan. Ozomona sikoyo, yoka nano, yoka nano, ozomona bato wana bazo, frère, bato wana bayebi soki ezali ya audio, ça c'est pas sûr qu'ezali sous ezali ye. Je sais pas si c'est bien. Ezali ye, ezali ye. Ozomona frère, bachaîne jeunesse ezokufa. Frère, yango nalobaka, badirigeant ya mboka yango ya biso Congo, bayo bamonaka te, bamonaka te. Ils sont ensemble. Comment bozo abandonner jeunesse boye, frère? Jeunesse, hein? Jeunesse na bino bovotaka mpo ovote moto mpo aza ekolo na yo, ovote moto mpo aza grand frère quartier, ovote ntango mosusu mpo aza donc nayebi te, ntango mosusu camarade na yo. Donc bovotaka na sentiment, bavotaka oyoki argument, oyoki débat politique, mais bino ntango mosusu bapesi t-shirt, yango ke vote. Ntango soki mise moko ayembaki motu moko, yango ke vote. So après ozo regretter, Congo ezomarche te. So moto aza na problème eza yo to eza bato wana? Eyo moto wana problème, ovotaki pwani. Ozomona frère, jeunesse na biso eza bafoué, jeunesse na biso eza négligé, jeunesse na biso, frère, est babibliothèque eza na Congo? Bapesa biso adresse babibliothèque, frère, hein? Basalle de jeu, frère, babiloko ebele ezomanke. Nakomonaka makelele, makelele, bafeti na baréseaux sociaux, makelele, bazoyiba bamillion. Nazo bato mpe bazali bazoswanela mpona bapoliticien. Frère, babiloko epesaka kanda. Miso bazoswanela bamusicien, miso bazoswanela na bango bapasteur. Ozomona ke bato wana, ce sont des faux, mais ozoswana, tocomprendre ke boza bafaux. Bana Satana baza ebele, frère. So bana Nzambe baa 10, frère, bana Satana baza 20 na mokili oyo. Zana ntanga verset moko mpo otunanga papa, limbisanga. Naza na Psaume chapitre 1, je vais lire au nom de Jésus Christ. Yango na verset 1, frère, oyo totanga, je lis au nom de Jésus Christ. Heureux l'homme, natanga yango mingi, heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants et qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, hein? Namoni ko bapesi bato ya Fally na nkombo empire du mal. Yoka na empire du mal, comment boye bobeti concert, boswanaka bino na bino. Oh, frère, et puis c'est qui un chroniqueur? Enfin, chroniqueur euti na mot chronologie, ça veut dire c'est le temps. Donc ça veut dire qu'un chroniqueur de la musique eza motu oyo aza na temps, ayebi akolobetelo masolo ta mosu ya babokelo esenge ya bawelo. C'est un chroniqueur, asala chronique spécialisation. Voilà, chronique musicale, hein, voilà, c'est ça. Et puis bachroniqueur barebele, attention, chroniqueur ya politique mpe bazali. Chroniqueur politique bazali. Ya science mpe bazalaka. Bachroniqueur bazali na badomaine tout, même na niveau ya justice également, les chroniqueurs judiciaires aussi bazala. Donc biso tobengaka histoire. Mosu azoloba na émission, obengeka chroniqueur. Mais non. Hein? Voilà, aza chroniqueur. Chroniqueur, c'est le problème de temps. Chroniqueur, c'est un journaliste, hein. Attention, chroniqueur, c'est Oh, bato bafali baomema na poto wana, bato, ce sont des animateurs. Dans chroniqueur. C'est ce non, donc, comme ça abusivement. Mais ce ne sont pas des chroniqueurs. Non. Même pas des chroniqueurs musicaux. On ne peut même pas parler des chroniqueurs musicaux. Jamais. Parce qu'ils n'ont pas la maîtrise de la musique de toute façon. Bah, musique, voilà. Donc, musique, là, il fallait faire, on dit musique, non. Donc, il faut bah, histoire et la musique. Il faut vraiment, il faut qu'on décortique. Il y a beaucoup de choses. Et c'est vraiment formation, moi, mais c'est abusivement, on doit bien chroniqueurs. Mais ce ne sont pas des chroniqueurs. Non. Ce sont des animateurs. Voilà. Ozomona. Des présentateurs. Des tiktokers. Hein? Réseaux sociaux. Des youtubeurs. Voilà. C'est terrible, frère. Omona bango wana baye neti Fally ayaki na bango poto poigne. Ça, parce que eza batiktoker mpo bafingaka bato. Après asali video, non, bofingaka bino bato te. Non, eza bajeune na ye ndeni bino boye bobeta, boye teta concert, bomofinga na bino, ekoti ti na bureau bino na bino. Mais il y a un problème, l'empire du mal, je confirme ça. Ozomona, c'est terrible, frère. Frère, mais quand même, quand même na audio, parce que au-delà de la bilo tolobi wana, mais quand même, awa tozoyoka moto aza kose plaindre mpona moninga na ye, frère, parce que ba quand même très proche. Frère, to analyser moke, to analyser kaka nde toza mpe na yo boye. C'est à dire que oza na mi na yo, bozalaka na ye, bokopera na ye, boza nde na makambo ebele, mais akei kaka. Benda mutu oyo bozali en conflit, abendi esu pembeni na ye. Quelque part, c'est quand même moi toloba mwa déception ekozala mpe naloba nini, c'est-à-dire que eza neti manque ya considération aussi quelque part, c'est-à-dire que aza mpe na mwa raison ya kosala mwa badéclaration asali wana, parce que aye na kanda aussi que voilà, mutu wana amemenga na tribunal, nafuta bambongo nanga ebele ebele, obende esu pembeni, et puis soki ozobwaka, okangisi biso. Et puis le fait que ye akangisi bango, enfin, est ce ozopense te que ezali bon nde babenga na Wenge de 12, c'est comme si Fally asali ye na kanda ye? Non, na répondre yo. Asali yango na ko, parce que quelque part aussi ye pa ayambaka bato oyo bafingaka Fally na plateau na ye. Et peut-être Fally mpe yango esalaka eta so pasi abi akobeta ye kaka na eloko oyo abeti wana, c'est-à-dire que ndenge abendi Ambroise, moi je crois qu'asali yango exprès mpona kosala epasi aussi. Nga na répondre wana, nati lokolo eza lokuta, nati lokolo eza bitumba ya bolingo. Oyo mpa nini bakutana na mibali, frère, baza bato ya nsima ene wana, bakutana na mibali. Yo olongo nazobisa yo, omo ntango ozoloba ke Fally soki abebe na mutu, aloba bango babeba na mutu wana, mais Nati, il est comme ça aussi. Nati soki abebani, mpo Nati soki abebanaka mingi na bajournaliste, voilà, yebisanga journaliste nini oyo abebani na Nati lokolo Fally aliki kuna. Banda Nati bobebisanga, Nati ozolanda ngai, tu es mon petit. Banda yo sona na Noela Madinga, pesa biso video mo Fally aleki pa Noela Madinga. Te, noa mpe abebana mpe na Fally. Ah, mais te, natuni kasi te, mais kasi, mais yo obebani na otango obebani na Nati, ofo obebana na Fally te, mais c'est ça. Bon, à part bato bajeune surtout babeba, po Nati aza moto ya haine et puis asonaka. Kanda facile. Bayuma, frère, bayuma, bayuma. Moto mosusu atombe mpa mpo obeteli kofi mpena na motu ye, mwa bacerveau no ezongi en place. Ozomona basopelaki masuba, atomeli place, atombokaki te. Bato baebele kaka osala. Mais frère, moto akotomboka, kotomboka kaka, ozomona, oui, ozomona tomelaki aleki na te, omona lokola mwana moke, basopelinga masuba, faut tomboka te. Donc place wana kotomboka te, bozoni moto makasi te, ozomona. Mais quelque part comportement Fally ezalaki mabe, le fait. Non, Nati lokole mpe nde nayebisi yo, soki ye abebanaka mingi na bato ya domaine na ye, bato nyonso ya domaine na ye, Fally alekaka kuna te. Voilà, Fally alekaka kuna te. Bato baolanda bayebi ke Fally, ah, otouche mpena vrai point nga Fally moto azotala bia mpe abe yanga zaba zaba, yango wana ozomona. Donc ça veut dire que, donc yango wana ye place ye abebani na bato na ye, Fally akoleka kuna te. Ta Fally alekaka pa na ye, Fally alekaka pa na ye, yebisanga na TV, Fally aleka pa na ye, alekaka pa na ye, eza choix Fally. Fally aleka à part ye, Fally akesi pa bayoutubeur, et puis même bayoutubeur yango, il faut ye azala bien na bango, ozomona. Alors komo oyo na vie ya motu na dictature boye, oyo na dictature na vie ya motu. Donc eza 12 te? Eza 12 te, eza ke l'homme récoltera ce qu'il aura semé. Oyo asema na vie ya Fally, asema na vie ya bajournaliste mosusu, yango mpe arécolte yango. Fally anika carrière mpona Fally aussi. Mais sa carrière, attends, limbisaka nanga ba, c'est parce que ye moko, je ne sais pas où il a mis sa tête. Yo, quelqu'un, tu as étudié, bon, so oniki sa carrière no mpona Fally, est ce que Fally aniki carrière mpona ye? Frère, à ton âge, un homme marié avec des enfants, ozomona, frère, atika biso, frère. Ntango azoloba ke ye Pati Ambroise akosala ye nini oyo ye asala mpona Fally? Yesu, oyebisanga kaka mpona. Que sekele nini yango? Parce que bon, tomonaka na émission ya ben émission, en dehors de ça, nini yango asala ya Fally? Mposa alobi yango, akosala nini? Parce que asala ya koleka Fally. Omoi mpasa région ndenge mpasa bolingo te, yango wana te, po soki eza kaka miziki, soki otuna kaka baquestion, mais sikoyo nini sikoyo oyo osala oyo parti akosala te kasi? Eza molili peut-être, on ne sait jamais. Vie ya molili. Bon. Donc eza na bana mosusu olekisa mpona Fally, ozomona sikoyo, frère, eza makambo ya bolingo. En fait, c'est bon, nga alobi awa, comment est-ce que baleader bagéraka entourage na bango? Parce que je vois que bacomportement oyo eza pesa baleader tout. Bango tout. C'est-à-dire que bala bacomportement wana, c'est-à-dire que il y a bamettra aussi bato en conflit exprès. Même Kofi faisait ça également, azwata so mission oyo atomboli ye, mais azwi ta so mosusu mpe aye pas toute sa bon mitu bien. Bato moko bayaka na entourage ya baartiste, aza na oyo po asala oso oyo passe, azwi peut-être oyo mpe. Et parfois aussi entre bato oyo baza na entourage ya bamusicien, bakoma ye moko kobomana aussi entre bango. Bomela badrogue. Voilà, donc voilà. Comment est-ce qu'on peut comprendre ça? Pourquoi est-ce que ces artistes, bah, toujours ces comportements? C'est vrai, pour la kisi basimbaka, zani nango qui fait comme ça, mettre les. Eza bakisi basimbaka, ozomona motu ntango mosusu aboma bato, ozomona donc ntango mosusu amelaka makila. So ntango yo ye ozwaka succès facilement bongo, esimba te. Donc yo mpo fo kota na kati ya makambo na ye. Soki oboyi, obozo mpasa kobinisa yo, voilà. Ou soit opesaki mwana abiso, soki naza biso opesaka mpe mwana mosusu. Ntango yo oboyi, oyo aye apesi mwana, mais oyo na sikoyo moto efa mérité. Ah, yo so balongo yo so ah, mais nga napesaka, yo opesaka na album wana te. Bo album oyo ye moto apesi, donc ye motu batomboli. Batomboli morceau oyo omorekete moto oboma mpo na orchestre. Frère, Nzambe merci na longola biso na monde wana. Ozomona biso banga basala biso mpe bongo. Ozomona nga na lobaka to tobeti Bercy, vi asenganga mpena fa mona mama na nga, aloba nafuna mona mama na yo. Oh, bona mama na nga mpo wana ozomoni mama no te, funa mona mama Françoise, mwasi na yo. Ah, ozomona donc monde moko diable. Toleki no ya mwasi, po leki na mwasi bando ogangela to bakangi nga. Ozomona donc ezalaki mona bango mposa na bango nini. Toyebi baje wana, zwa mbongo, pesa mama, pesa papa, to pesa yaya, to pesa botongo, opesi bango. Aleki mingi balekisa baparent bongo. Moni kolia mbongo te, pesa. Ozomona frère, donc bamusique eza musique ya mabe. Soki kaka tomona orchestre moko azovoyage, apesi sacrifice. Ozomona ya bambondi moko, frère, yango nazobandela toujours gouvernement na biso. Frère, est ce que bike na Congo bakoma koteka bagarçon? Bakope ya bagarçon. Bakope ya bagarçon, bakope ya bafille. Ozomona. Bafille kutu ça existe, comme susu réseau. Soki kompe ya mibali. Ya mibali. Donc santi surtout baétranger, balibanais, bamarocain batondi na Congo kuna. Oye na garçon abimi na yo, apesi yo, bapesa mpe bafaux mbongo. Ozomona, mais oyo bayebi yango, frère, bazwa bavrai mbongo. Il y a proxénétisme, hein? Voilà, mais c'est gouvernement eyebi yango to eyebi yango te, frère. Ozomona na bango mpe baza na kati, mpo baa na kati ya bapouvoir, baa na kati ya bascience occulte. Oui, mais baministre ozo bamela yango bamibali. Voilà. Bakope. Te, oyo bango bazobwaka bwaka baministre wana, oyo banani, oyo député wana abimaka na ye. Ozomona bamosusu bazokende koteka bango même na Braza, bakoteka bango na badubai. Omona mise moko azwi bapetit mo, ake na bango na Dubai, aketeka bango. Bolamuka, jeunesse congolaise eza ya kokufa, frère, eza ya kokufa jeunesse ya mboka na biso. So bozoboya bato bavoyage, boboya bato bavoyage, bavoyage te. Pourquoi? Parce que bozodétruire jeunesse. Bino kaka kosomba bilamba, kotonga bandako, nayebi te quoi, vraiment nayebi te. Baekole bozoloba gratuité, nazomona mpe bagratuité ekole yango te, frère. Nzoka bozoboma bato mpo bato batanga te, mpo peuple azala illettré, mpo bapasteur basakana na bango, bapoliticien basakana na bango. Mwa t-shirt voté, ozomona argument kutu ata so basala débat politique, oyoka no te, mpo français mbambamba oyokaka no yango te. Ale kuna bamusicien bazosakana bato, frère, c'est terrible, c'est terrible, c'est terrible. De l'autre côté, na Est également, mboka na biso ezokende, guerre toujours. Ah, mais bato bazobina. Donc c'est triste pour la RDC. Bato bazobina, tala baréseaux sociaux, hein? Guerre kaka, Fally, Ferre, patati patata, mais bato bazokufa, frère, hein? Nayebi te, nayebi te, congolais, frère, nayebi te quoi, nayebi te, kaka na kati ya bassesse, bassesse ya kosakana te. Voilà donc cette affaire. Donc il y a Nati Lokole, je crois qu'il a regretté nyonso wana, abomi carrière na ye, parce que boye mwa ndima kokoma tina niveau wana. Voilà, c'est quand même triste pour que esila ndenge esili. Et puis je pense que na ndenge ebimi boye, nayebi te soki akozala super mbele, au moins akozala super mbele na Fally na ndenge ye na ti ndenge ebimi boye. Nayebi so, frère, ngai nazobisa yo ko zuwa ya mwasi na mobali, ya mobali na mobali eleki ya mwasi na mobali. Omoni bango nde bakomi bakomi meme kobomana. Nazoyebi biso vérité. Donc bayinani na niveau moko, mpo ngai nazoyebi biso vérité, eza mwasi na mobali, parce que eza makambo ya mike mike, frère. Ata oloba bongo te, ozoba bongo nde mwana na yo, ata oyo bacamarade yango soko tano na audace wana, donc na tindela yango. Donc osanti ke ozogangela mwasi na yo to mobali na yo. Yango tobi topesaka Noela Madinga raison. Omoni sikoyo topiseka raison. Voilà cette affaire. Tokende rapidement na deuxième dossier na biso, ezali sur liwa donc ya Tchaka Congo, président donc ya ASBL Artiste en danger, ya danger, oyo ati otika biso. C'est vrai, esali mpasi liwa na ye, parce que bon, biso toyebi ye, nga nayebi ye personnellement, tobanda okutana mingi na Kinshasa. Vraiment. Toswani mingi makambo ya ASBL na ye, tout ça. Ezalaki vraiment idée moko ya malamu vidéo moko kodéfendre. Voilà. Donc bato bafinga. Vidéo et puis voilà, donc nasala mpe reportage na ye moko na Kinshasa. Donc vraiment azalaki motu moko aye na vision bona mosika. Donc mais simplement, bon, monde ya musique nde. Bacompliquaki quand même parce que eza difficile. Et pourtant idée ezalaki mabe te. Oyo azolinga mpo ayiba mbongo, alia mbongo, mais quand même azosala wana, faut quand même alia mpe na place azali kosala. Mais bato bandaki vraiment ko comprendre en tout cas idée na ye te. Je crois que après liwa na ye, bato nde comprendre. Fredi, nokoloba mwa moke mpona Chaka Congo atiki biso en hommage quand même na babiloko asalaki quand même, création asben na ye wana. Nakotanga verset, mon frère, naza na Philippiens chapitre 1, nake nango na verset 21. Je vais lire au nom de Jésus-Christ. Frère, notanga: car Christ est ma vie et mourir m'est un gain. Ozomona gain eza lokola gagner. To babaka les gains et les pertes mpona bacommerçant, gains et les pertes. Donc c'est-à-dire mourir pour moi, nous les chrétiens, les enfants de Dieu, c'est une gloire, parce que tokei na repos après tokende pa Nzambe. Ezalaka nde mpasi mpona bapayen. Voilà, yango ata kutu mpona bakristu mpe, ndeko no bakufi, mwasi na okufi to mobali na okufi, ata eza esengo mpona biso, mais eza mpe mwa mpasi, pamba te omona so mutu wana te. C'est ça le problème, voilà. Mais nde bana Nzambe, mpo mona Nzambe faut kufa, eza passage obligé mpo kota lola, nzela yango wana te. Yango na nzembo tombaki: voyage ya suka ezali nde liwa ye, avion ya suka ezali nde cercueil, mboka ya suka paradis to lifelo ye, tout dépend de la façon dont toi tu vis dans le monde. Donc voilà, tala banzembo, tala banzembo. Frère na biso Berlin Boula, à qui je dis bonjour, atindelaka bina mbongo: papa, kota nango studio. Kala te mpe yango mpe ezali. Donc ozomona, frère, donc un jour, frère, le voyage ya suka yango wana. Et puis visa na yobi, visa eza nini? Saint-Esprit. Yo oza na Saint-Esprit te, okelola ndenge fo oza na elembo ya Molimo Santo. Ozomona yango moni. Bon, mpona Chaka Congo, toprésente kaka bacondoléance na famille na ye. Aza moto toyebaki. Bon, natiaki mpe ntango nasalaki vino, natiaki mpe ndenge akomelaka ngai, nde tosololaka na ye. Bon, c'est ça. Donc yango mpo ndeko ozolanda ngai, yeba ke jour no mpe ezali, jour na ngai mpe ezali, jour ya papa Lima mpe ezali. Est ce que oza prêt? C'est ça. Yango faut ozala prêt koyeba Nzambe. Soki oyebi Nzambe te, ata basambeli ebembe, esili. Soki okufi, esili. Dieu n'est pas un Dieu de mort mais de vivant. Voilà, yango abi chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve. Donc ntango oza nono vivant, kangama na Nzambe, tika mabe. Voilà, ozomona, yeba kosenga Nzambe pardon soki okoyi, mpo soki otiki mokili, esili. Ata oyo baeglise catholique, purgatoire, total, on dit purgatoire, ça n'existe pas, makambo ya lokuta. Ozomona, voilà, boke na baeglise no, bâtiment lokuta na baosambelela bibembe, makambo ya lokuta. Mona cimetière passage, azosambelela ebembe, un païen. Voilà, c'est ça un païen, faux prophète. Ozomona, donc moto ifa ayeba nde Nzambe ntango aza na bomoi. Ça c'est vrai. Donc koyeba Nzambe ntango oza na bomoi, comme tolobi. Donc likanisi ya Chaka Congo oyo acréaki Asbel Artiste en danger. C'est vrai que problème ya baartiste, ça reste toujours wana, problème oyo ya pauvreté ya baartiste et musicien. Bomona baartiste et musicien, ntango azali na succès, ntango azali kovivre, bozomona azopesa impression comme motu mo aza bien, vie ya bien, mais ntango akufi, comme ma cotisation touche à droite. Et c'était idée ya Chaka Congo, c'était ça. Ya c'est-à-dire que baartiste et musicien bazala mpe autonome, balika vivre aussi na mwa makambo baza kosala vie na bango ya musique. Et que voilà, lelo artiste so akufi, olie bokendeke pa ministre te, bokende kotambola, ebembe ekoma kofala un mois, 2 mois, ti bakunda yango. Bamusicien bas'organiser, bamusicien bacomprenaki yango te. C'est quand même triste, c'est vraiment triste, mais quand même coup de chapeau en tout cas na initiative na ye. Je crois que tokorendre hommage lelo. Amen, amen. En tout cas asali oyo Nzambe atindaki asala na mokili. Je crois que asali ya part na ye. Mais nayoki mpe susu bakoma problème na famille na ye. Mara akende kozwa soki 50 bile, epesi mobulu na famille, ekabwani. Toyoki, ozomona makambo. Donc seke yaki naoka likambo ya Chaka Congo kaka, mutu mosusu aya po azwa relève. Donc eza problème, eza problème. Comme ça, pas de problème là bas par rapport à moi également. Donc ça va toujours. C'est vrai, en soi problème bato mabe. Ozomona. Ata mona mona selaki vidéo soki mbundu moko abengaka, afingaki Chaka Congo, omoni après asengaki pardon. Ozomona. Donc ayo comprendre mutu bazwi yo na pasi, ekomi azosala ayolia mbongo na vie na mutu na ngai. Moto asali badémarche nyonso mpo basunga yo. Basunga yo et puis obiki. Et puis kotambola na ye ndenge atambolaka wana, tout ça edemande. Kotambola, santé nde azali donc ndinga. Non, ata bongo te, badocument kokoma nyonso wana, mais moto akobeta yango, il faut pas azwa mpe mwa quelque chose. Ata azwi mwa quelque chose, mabe eza yo ta nanu, yo obiki, yo obiki déjà, ye mpe alia te. Mabe ezalaki te. Acréé emploi na ye. Ozomona. Voilà. Et puis kolia yango mpe ya mike mike eza kutu donc. Bato bakenda ndako nde balobi ke non, tomoni moto yango ayibaka place avandaka, okomi koloba te, ezaka frère motema mabe na biso, olingi te moninga avance. Ata 50 $, moto ale mwa 100 $, siko mabe eza na nini? Atika abinga na motuka na ye, ake boye kotambola moi makasi, ake kobenga ntina poto awa, batinda bambongo mpo na yo, sikoyo biki. Mais oh, ah, parce que y a ASBL comme na bapoto, ASBL ezalaka toujours na financement nango. Na kati wana budget aussi ya fonctionnement ya ASBL ezalaka salaire mpe ya moto azali kotravailler comme président, tout ça, na bamembre, n'est-ce pas? ASBL baza mpe na mwa salaire na kati ka ya mbongo oyo, subside oyo bazwaka na l'État. Bana bakongo nde babiloko wana esalemaka te. Na ASBL na ye fallait ezala na basubside, tout ça, financement ezala na kati, ou alors soki bazali kocotiser, bocotiser pour que efonctionner. Mais na kati wana, salaire aussi ya motu aza kogérer yango ekoki kozala na kati, c'est tout à fait normal dans la logique des choses. Mais l'essentiel ezali mosala oyo il faut asala, asala yango ndenge asalaka. Ndenge asalaka. Bando osalema, bato bakundaka mpe na ndenge malamu, bakunda bahonneur nyonso. Babalabala kote mpe asala, ye mpe asala babalabala ya tabulei, babalabala ya boye o lutima, bapesa ye médaille, c'est lui. Mais ntongo likambo esimbi, mais alia pe te, alia pe te. Motema mabe bo asi oyo akei sikoyo. Bosala nde bosala. Voilà, donc c'est triste, c'est triste pour la mboka na biso de rendre quand même hommage, parce que moi je croyais vraiment à l'artiste, artiste wana, parce que artiste na croire vraiment na vidéo na vivant na ye. En tout cas azalaki motu oyo azalaki na bavision, anomona mosika, mais soki osolola ye makanisi, mais azovivre na monde moko ya barequin, donc difficilement faire progresser baidée na yo pour avancer, parce que monde eza monde moko ya basataniste. Ye mpe anoloba ngo, basataniste bazala te, bakombate kaka yo, ekosimba pe te, parce que bakolinga jamais eloko malamu esalema. Bakolinga te. Il faut kaka mbutu mbutu, désordre esalema. Mboka epanzani. Voilà, donc c'était ça. Tomoni mama Tiala mwana ava kufa, amonisaki bato mosusu apona mbongo moko ya matanga ya Defao, ozomona. Donc c'est vraiment triste. Voilà, yango nde ezalaki vraiment émission na biso lelo. Bote mingi na Picho Pacho de Norvège. Amen, amen. Voilà, amen. Toujours de Norvège. Voilà, donc tokoma na suka, frère. Et puis Patrick Ochinga na bosani te. Patrick Ochinga basali kutu geste, bakende tina famille ya Chaka Congo, bakende ko déposer quelque chose na compte également, donc il y a entreprise na ye, bakomi sur place, bakende base na famille, ba image ezali. En tout cas, merci en tout cas Patrick Ochinga na geste osali mpo na famille ya Chaka Congo. Voilà, donc yango nde ezosila émission na biso. Pacho Panda mpe na bosani te na Kinshasa. Pacho Panda. Voilà. Quelle grâce. C'est osilisa. Natanga verset moko tokabwana, naza na Galates chapitre 5 verset 16 à 17. Galates chapitre 5 verset 16 à 17, et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Totanga, frère. Je dis donc: marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair, car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit, et l'esprit en a des contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux, afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. Voilà. Et là, bien aimé, c'est-à-dire na mokili oyo, bien aimé, toza na bitumba moko, moto na bitumba na ye ya nzoto na molimo. Ozomona. Donc alors ndeko na ngai, esalaka effort molimo edominaka nzoto, mpo soki nzoto ezodomine molimo, nzoto ekomema yo: naza na besoin ekobo, naza na besoin ya drogue, naza na besoin boye, naza na besoin nalia libanda, naza na besoin naboma motu. Ozomona, nzoto ezomema yo nafinga motu, nasala motu mabe, natia motu mbeli. Ozomona, nyonso ekomema wapi? Na boloko, ekomema na bamaladi, namela masanga, ekobebisa santé. Un jour ntango mpo okufa, benemi okepe lifelo. Mais sikoyo osalaka effort, esprit edominaka chair na yo, quel que soit le goût te, naboyi te, naosala te te wana. C'est là où, bien aimé, babenga un homme spirituel okomi kodominer badésir de la chair. Tourner la langue sept fois avant de parler. Voilà, c'est peut-être dans le même sens. C'est ça aussi, c'est l'esprit. C'est l'esprit, c'est-à-dire tourner la langue sept fois. Pour nous autres, allez, loba te, non. Raisonner. Tino ça lingo mobali lokwa yo epesaka mbongo ye. Ozomona, mpo baagent ya diable mpe bazali, baza ndinga na biso, na bafamille mpe bazali. Ozomona, bafamille mpe bazali, ndeko moko azopesa mbongo mpo azwa vie na yo. Yo mpe keba mpe na bisengasenga, osengi, bapesi, mais ebi te basombi peut-être elomona bomoi na yo. Lamuka, ndeko na ngai, lamuka, kangama na Nzambe, kanga eloko nayebisi yo, molimo edomini nzoto. Que Dieu te bénisse. Au nom de Jésus-Christ. Merci. Amen. Frère, pour mateya kitoko. Quelle grâce. Tout na soka émission na biso. Amen, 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 amen. Très prochainement, ba na biso. Merci en tout cas pour la fidélité. Tout na suka, à très bientôt la prochaine. Que Dieu vous bénisse. Ciao, ciao. Ciao. Bye.